Bible ezali koloba na biso même ata Jésus-Christ etango ayaki bato bandimaki ete. Papa, ekosalema te mpe ekotikalaka jamais kosalema te. Ngai na mérité te kozala mwasi pasteur. Sœur Nicolette. Eza ngai te. Nzambe nde azolakisa ngai. Eza ngai te. Ngai naye mpona kodétruire te. Nzambe. Morning, Ate. Cecilia. Jesus. Jesus. Nzambe yende azali kobikisa yende azali kofongola nzela esika oyo nzela ezali te. Epi ntango monganga na mokili azali kopesa kisi Nzambe oyo ya likolo azali kofongola ba hôpitaux ya likolo apesaka oyo aye nano liboso nsima nde sikoyo oyo ya monganga eyaka nsima kaka mpona koremplir baformalité mais oyo azali na libiki ya solo ezali Nzambe oyo aza likolo. Amen, hein? Amen. Oui, tozali kosambela tosambela Nzambe tata oyo na likolo tozali kosenga yo papa kokita na esika oyo. Père, yo zali Nzambe na mawa yokela bana na yo mawa bazali kosouffrir na maladi lobiko soki euti epa na yo te papa ekouta wapi lisusu. Papa fongola lola mpona bana na yo bazwa lobiko bikamwa kote epa na yo. L'Éternel, l'obitango bako telema, ko tambola na nzela, bako zanga te ko kumisa kembo na yo. Papa tozali ko tika bana na kati na maboko na yo. Bazwa lobiko moko na moko abima, a témoigner kombo na yo ezali nguya. L'Éternel umela nzambe siko zali. Po tozali nzambe ya solo. Tozali ko sambela nyoso koleka na kati na kombo na Yesu Kristo. Amen. Lobiko eutaka epa na nzambe. Kokata indikate. Amen. Hein? Merci beaucoup. Allô, papa? Ah, ok, quittez-la na se, quittez-la na se awa. Les gens n'ont pas pour les couleurs vert awa. À face yango wana kaka. Ok, ok. Okutu ngala telemi awa, so awa ozoleka awa na mona yo. Ok, merci. Papa, awa. Hey.
Calme. Merci. C'est regrette. Papa. Wapi. Penzi c'est moi matata. Papa kutunga kanisi kina nange kupunga. Kane na pesa ya adresse na ko capter. Non, en tout cas vraiment bon. Moi les bosso a des actes moi complication qui non. Oui, ane za na ba on peut na ba mingi ko pia bango. OK. Ça va, vous allez bien? Papa toza bien na ngolo nzambe, toza msoka bien. Merci beaucoup. Merci. Tosambela. Nzambe papa ya bokasi nyonso. Ozali nzambe poko tika nzambe. Libela na libela seko po ete mosusu ozali te lokola yo. L'Éternel nazali kobengisa yo esika na ndako oyo mimonisa zala bokonzi. Liboso tina suka Seigneur. Nazali ko réclamer nyonso ya mungu na satana kati ya ndako tozali konya tango no puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Zala na biso Seigneur. Na nyonso tokosolo na se awa. Ezala na se na molimo mosantu. Kolekana kati na kimia oyo kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. OK. C'est regrette. Oui, tous allez là-bas pas bien. Oui, papa, na yebi parce que mkolana ba pisaki comité l'église qui tozana ba paya. Oui. Tozana ba paya, basi ba bimi déjà na Kisangani. Tozana ba pasteur, ba bishop bazoya. Tozana réunion monene vraiment na ba église na biso ya réveil. Alors, ekosenga tozala biso nyonso ensemble pona koyamba ba paya wana. Kote Bible ezali koloba na biso ete ndako oyo ezali koyamba ba paya, ezali ndako ya mapambo. C'est la pe makasi na sata msala moko na tina kie ya ba pana biso nzambe pe akanisanga pe bakoma awa na ndako pe na. Alléluia. Alléluia. Nzambe oyo ya likolo. Oui. Akoyoka. Amen. Ya komona yo. Merci. Alléluia. Izana batu oyo singe tokende ko. Pona kosambela pona. Tu peux pas aller aux âmes. Ma sala makasi vraiment. Oui. Merci. Merci. Oh papa, que vous avez à transport. Papa, osali kolo. Osali komona basali na yo. L'Éternel nazali kosenga présence na yo, assistance na kati na ndako. Kati na bomo ya mwana mwasi o papa mona likambo. Lole kaseka sontemelela. Ekabara shika barabara. Sala l'Éternel. Kota na kati na misala na yo. Efuluka au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Merci. Botika na nzambe. Tout justement Isaka batu ya nini ya église wana ndio bazobenga. Merci beaucoup. Mais nakoya. Merci. Nakoya lisusu. Merci beaucoup. Oui, merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup ma fille. Merci. Samba zola kisa loko oyo eza na kati. Merci beaucoup. Un jour on peut attention to pe kusala misala. Merci. Merci. Ça va. Nakoya. Hey, Aïcha. Yana una nego za kuswali Ozaki oyoka? na yoaki bien. Ko ozaki eponi obimaki te. Ngaza ki na chambre za pour passer blambano aussi. Hey. Haki pasteur ayewa. Pasteur ayeko sambela kuna biso. Est-ce que vous allez bien? Moni na yo makam tout bien za pour passer blambano. Makam kemke za bele ndenge makam ba classe ba nini ho. To bando bengi ata anga kusanga tana biso.
Ya sala si ya. Pasteur asaye bien ko. Pasteur aye bien wa. Sala le. Pasteur aye. Kutu azesu na rendez-vous. Après c'est un rendez-vous qui a posé ce soir. Ya solo. Na mbela se plata ngozonga yo kozala. Ya to sa denine. Tulambela papa so ya. Zoka. Ya so ya pardon mami. Ya pardon. Ok, tulambela. Ya solo. Merci. Kendo si dem sawa na. Ok, tu pas que c'est ça normal. Oui. Ah. Oh, courage. Ezapulanga. Scotty Square ngaja atsinda bisomo wabilote. Ah. Soaze. Gazate. Yako ta kaela ngakwa na salon. Bambu. Wow, Uncle, you're welcome. Thank you. You're welcome. Really long time. How are you? I'm okay. How are you? Fine. So, where is your sister? My sister is around. Okay, thank Come you. in. Okay. Ah, il faut ça la récite, hein? Okay. Pour la monnaie bazola que ça pèse bien anglais ma casse. Okay. Hein? Merci. La monnaie, aux accords évoluent bien. Okay. Merci, merci. Okay. Ah. Chérie? Hey, chérie. Oui, bébé. Ah, makinga fort. Chérie nanga. Ni. O makinga. Bébé. O makinga. Ni. Yeboni atio. Kimeza. Te, chérie, to oyebi kile lo umeli makasi. Na umeli oui po parce que Zero wana mono bien. nazaki na makambo ebele talaka ndenge nayebisaki yo wana na ntongo alors mosala nde eleki na mingi nayebisaka toujours quoi yo moko oyebi mosala oyo tozosala ya marketing oyo eza terrible eza moindre te marketing na banayi kokotisa bato moko boye alors nazwaki baappel na bango nde ifo nakotisa bango nde ezwinga mwa ta nalekaki mpe na doko nalembi makasi longola tanga chemise te Tant que sur le train va bien arriver. Ça va, chérie, t'inquiète pas. Alors, merci qu'elle a vu un bon programme. Bon, ça, programme. Ok, Nini Susu. Oh, on va problème, mais les gens ont un peu
Nini susu. Lobako chérie. Oyebi bien. Papa azobe fait opérer. OK. Nani blake na ngai. Bazo préparer aussi basi la vie c'est quand bazo sushi pe na ninga na sanga bon ezate pe makambo papa pe depuis bien que makambo kabel okoyo tina mbongo mbongo kabel ko kisate Kabelo est à $100. Tu vois? Kabelo à $100. Comment te Kabelo no salon. Alors programme no salon moi le plus vite. Makambo papa est combien? OK. Ça va. Et ça là combien? Le bail combien? Il a $1,500. 1,500. Hôpital na kolia makambo nyonso ni tout ça. OK. 1,500. Oui. Alors, t'inquiète pas. Alors, Zela lobby, hein? Lobby tant na zoya. Il faut tout ça la transfert en bon, n'est-ce pas? Mais Kabel Mayo. Aisha? Yes, please. Oh. Ya, sotake oyebi pesi na kati na tonga zo. Ok, ça va. Chérie, on a un petit awatim sombo. Je vais bien dans l'option de agréer ici. Ndi mbongo wa klasi na ngai. Mbongo wa klasi, komi kumisa mate. Mbongo wa klasi. Olobela kinga $100. Asolo ya kusama ngokwa. $100 kwa eza kati ya. Nani apamba. $100 eza kati ya saka mina ngana. Asolo. Oh my god. Sale wa sale siku ya pato ya ala stomoka nani ya chunu na ngozoka Oui. na sala ngoma be et puis foloni bisama mobali mwana beseli mobali alinga koasalela kwa biso tuna ndako awa eloko moko nde ezozanga azolinga te kokopa bapapa na mama. Sœur Nicolette, na sepeli makasi vraiment komona yo. Ya so. Nzambe oyo tozali kosambela butu na moi azali nzambe ya solo. Et puis ye kaka nde moto asali kino tokutana lisusu na journée ya lelo. Amen. Tika nzambe wana azali kuma esika azali. Merci. Merci. Boni. Te, toza na biso kimia kaka nde tozalaka kimia. Boza bien. Toza bien ya mabe ezali papa kasi yo oza siri ndako oyo ozokota esusu mabe kozala toza na biso ya bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Famille nyonso eza malamu. Eza bien. Merci. Sœur Nicolette, naye vraiment na sango oyo nayebi ke ekoki kosepelisa yo. Ya solo papa. Ya solo. Ndenge oyebi ke ekosepelisa ngai wana ngai kaka nayebi eza ya kosepelisa solo. Ya solo. Nayebi malamu ekoki kosepelisa yo. Oki opesa sango yango nayoka? Oui. Nakoki kopesa yango. Sœur Nicolette, ntango nazali kokota na mozindo na mabondeli, Nzambe azolakisa ngai. Oyebi tika totanga moke na kati na Biblia. Totanga Genèse, buku na Genèse na ebandeli ntango Nzambe asalaki mokili. Nzambe ntango asilisi kosala biloko nyonso na se, atie banyama, atie bambisi, atie biloko nyonso na se na mokili. Aye kokela mutu komona Adam. Apa kokela Adam, Nzambe amonaki eza malamu te Adam kotika na ye moko.
esengeli asalela ye moto oyo akozala na ye elongo oyo akosunga ye na babesoin na ye. Yango Nzambe sikoyo ayaki alalisi Adam aye sikoyo kosalela kobimisa mopanzi na ye asali Eve. Nzambe aza na eloko moko te oyo apimilaki biso bato. Nzambe alingaki biso pe alingaki biso solo. Yango nazali kosambela vraiment na kati na vie de prière oyo naza nango. Nzambe azolakisa ngai. Nzambe azolakisa ngai toujours mwasi oyo akozala mwasi ya vie na ngai, oyo akobenga mama ya bana na ngai, Sœur Niclette. Nzambe azolakisa ngai yo. Jesus. Papa? Papa? Pardon. Papa, pardon. Atosaka yo. Pe na pesa kwa respect mon papa. Te, kendo tu Nzambe alakisi na yo te ezanga te. Kendo lo Nzambe alakisi na yo papa ezanga te. Ezali mabe te. Hein? Bible ezali koloba na biso. Même ata Jésus-Christ etango ayaki. Bato bandimaki ete. Papa, ekosalema te mpe ekotikalaka jamais kosalema te. Ngai na mérité te kozala mwasi ya paster. Ngai na mérité te kozala mwasi na yo papa. Pardon, kendo lobela Nzambe wana alakisa yo mbala mosusu. Woni bweko papa te papa natosaka pardon ko continue sur na maloba na te natosaka yo. Sœur Niclette. Nazali mosali ya Nzambe. Nazali kosambela. Et puis nanu na balite. Nakotikala kaka pasteur kaka na cher ke no nazotele makali moso bato nazoteya bato. Nazala mwasi te. Nazali kosambela Nzambe alakisi ngai. Ke naya yo ndo za mwasi oyo abi na ngai. Papa, na kati église mobimba Nzambe akolakisa kaka yo ngai. Nande mwasi na vi na yo. Papa pardon, na maki yo te. Oza papa osungaka nga na mabondeli, oza papa osambelaka nga mpona ba problème ya vi na ngai via libota na ngai. Na maki yo te. Kende oluka mwasi ya vi na yo. Ezanga Niclette te. Même Bible ezali koloba na biso. Nga naza mosali ya Nzambe. Nazali kosambela ntongo butupu. Nazali kotelema liboso na bato. Nazali kosambela Nzambe likolo azoyoka ngai. Bible ezoloba na biso, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Comment? Papa, nalobi déjà, eza femme oyanga te. Do ezanga te. Ezanga Niclette te. Oh. Ok. Ça va. Ça va. Ça va. Telema tout ça maintenant. Nzambe oya bengami Nzambe tango nyonso. Papa nazali kosenga intervention kote pana yo. L'Éternel. Sœur Niclette azali moto. Azali na mai pe na mikuwa. Azali na musuni pe na makila. L'Éternel. Lekana ko lendisa ye. Lekana ko lembisa motema na ye. Nzambe. Tino mukano na yo kosalema. Ekozala sengo mingi pe resite na kati na libota na epe na fine yengo. L'Éternel natiki nyoso na kati na maboko na yo. Poeti ozali Nzambe, ozali Alpha pe Omega. Natiki nyoso na kati na yo. Koleka na kati na kombo na Yesu Kristo to bondeli. Amen. Ok. Ça va. Potika. Nzambe atika na bino. Maman. Nzambe abatela bino. Maman. Merci. Nzambe. Oyo eza komekama ya yobo. Tala libali babe.